Wame bundu ja Kongo. Wame bundu ja Kongo. Kole ku Kongo ya mwenika. Kisale ina ya tena mani mumbane. Mukulu za kanda ja Kongo. Za kanda ja Kongo. Vita Kongo ya mwenika. Kayatela mane mumbane. Wana vita Kongo. Wana vita Kongo. Kiaje ya mwenika. Kayatela mane mumbane. Kakanda ja Kongo. Kakanda ja Kongo. Tombe ya mwenika. Kisale kayatela mane mumbane. Uzoga tembe kukongo. Uzoga tembe kukongo. Wame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko bana lisanga timanti bana ya kachopa ya kati bana ya République fédérale du Congo bayenge pe banbote na bino pe balosako na bino banso bama batata bandeko. En tout cas owane ezalaki solo penza en tout cas générique na biso bama batata bandeko balobi na biso na bokongo balobi chanter c'est prier 3 fois. Koyemba enyi koloba ete en tout cas kosambila mbala misato. Yango na bama batata bandeko lelo ezali mokolo mwa misato ya mposo, mokolo mwa mine ya sanza ya sambo mobo ya koto mibale na zomi na mwambi, tokomi solo pena na ngonga libwana miniti tuku mibale na mibale awa na studio na bino, studio na biso ya Congo Bololo. Awa ezali Congo Bololo bama batata bandeko, ezali esika oyo tozongaka na makambo na biso bama batata bandeko. Ezali esika oyo tomemaka bino na distraction te bama batata bandeko. Ezali esika oyo tomemaka bino na bobungi te, kasi ezali esika oyo tolakisaka bino solo pena en tout cas vérité bosembo bama batata bandeko pamba te tokomi na ekeke ya kinatimasa, c'est-à-dire na ekeke oyo en tout cas bakoko na biso bapesaka elaka ekeke ya mbongo wana bama batata bandeko, parce que esengeli toyeba ete mokili ndenge ezali ezalaka na sucre na yango. Touti na ere ya poisson lokuta, makambo nyonso lokuta, kolia lokuta, kotambola na lokuta, kovanda na lokuta, bonzambe ya lokuta, religion ya lokuta, bible lokuta, nyonso tout lokuta na lokuta. Donc pendant 2000 ans. Et voilà, la terre et qu'on connaît sous cycle mosusu. Cycle ya vérité otobengi kinatimasa. C'est-à-dire que ekeke ya mai toyaka na mai po to sopa likolo ya lokuta oyo tovanda na ngombula ebele bama batata bandeko. Koto mibale mobimba ya lokuta. Alors ekomeli bato na kati na mikuwa lokola solo pena en tout cas bokono.
alors pona kolongola yango ezali mes affaire te bama batata bandeko ezali somo omona bandeko mosusu ntango toza koloba na kati na Congo bololo ezopesa bango pasi baza kotomboka bama batata bandeko mwana bamosusu baza kobeta maboko likolo na mesa le mosusu baza kobuka baordinatere na bango baza kobuka batelevizio na bango parceke balingi koyoka Congo bololo te bama batata bandeko okomona ye lobi lisusu azongi lisusu koyoka bama batata malembe en tout cas akomi kososola bi te nabukaki télévision na ngai pour rien nabukaki ordinateur na ngai pour rien nabukaki laptop na ngai pour rien et pourtant tala bosembo nde ezali na kati na Congo bololo alors bama tata bandeko alors ebele bazana na kati na lokuta bama tata bandeko alors bato na lokuta baza kofonce bango toujours na kati na lokuta wana alors bandeko pe balingi distraction mingi bafandeli kati na distraction esika distraction ezali nde bandeko balingi esika wana bama tata bandeko esika baza kokosa bino nde esika bondimi esika kovanda wana okomona un animateur journaliste akoya koyebisa bino ke non toperda wana nde ezali na lingala ok nyonso wana eza lokuta alors soki moto abungisi bino deza na lokota nyonso to oya koloba eza lobe ya lokuta ezali obelaki bokoka kobunga bama batata bandeko bosala keba yango wana bovanda na kati na Congo bololo bopartage Congo bololo video ya Congo bololo bopartage yango na bandeko mpo bazwa boyebi parce que bamosusu bakomi kosutukaka sikoyo oyo auti lisusu wapi voilà bama batata parce que bosali mosala ya kopartage te bosabone kosabone nango eza nango problème te oklike kaka pa osabone na mbala moko bama batata bandeko bosabone massivement jusqu'à lelo tozomona bozana no abonné te na kati ya Congo bololo ebele est-ce que ezali kilo mpona koklike esika ko s'abonner po ete video ekomelaka yo automatiquement bama batata bandeko ezali message ya le grand maître Fumanda Nsemi nde toza kotransmettre awa zala na quelle joie zala solo pena motema polele mpona ete okoka kopartage en tout cas video ya Congo bololo opartage solo pena mai toza kolobela bino na kati na Congo bololo parce que eza lobiko Congo bololo eza monon oyo bakoko na biso batikelaki biso mpona ete soko oza na bokono ya malaria omeli ekosila bama batata bandeko kasi biso toza na bokono ya malaria te toza na bokono ya kozanga koyeba alors na yango esengeli topesa bino solo pena vraiment mbula ya boyebi mpona ete bokoka koyeba bokoka na bososoli mpo ete tokoka kotambusa mboka na biso pamba te na bukongo balobi na biso babiki nzambe ya mpungu tolendo abongolaka mboka te soki baimboka babaloleli no lolenge na bango ya kotalela mokili te alors kobalola na biso ya lolenge ya kotala mokili esengeli tozwa boyebi alors na yango bama batata bandeko alors boyebi tokozwa yango wapi tokozwa yango toujours na bantumwa na nzambo bayaka mpona kopesa biso makambo toyebaki te yango nde tomonaka yango lokola en tout cas mwa drôle okende ezali ya solo makambo ya kitoko oyo ekomema biso na mbongwana na kati na mboka na biso bama batata bandeko botala bino moko ndenge mboka eza kotambola botala bino moko ndenge baimboka baza komona pasi bama batata bandeko botala bino moko baimboka bandimi na bango mopaya avandela bango na kati ya mboka botala bino moko bapoliticien nyonso wana batrahir la nation mpona nini parce que baza na ignorance baza na kozanga koyeba boyinga etondi bango bayebi valeur ya mabele te alors tala yango nomoni baza kosoutenir mopaya aza korenye na kati na mboka na bango Hippolyte Kanambe aza mopaya mwana tuti rwandais me tala baimboka baza kosoutenir ye baza kotravailler na ye mpona kodétruire notre grande nation bama batata bandeko et d'ailleurs le Congo ce n'est pas une nation c'est des nations parce que tozali na mabota oyo ezali donc koreprésenter donc banation na kati ya grande nation oyo tokoya kosala oyo tobengi la République fédérale du Congo bama batata bandeko alors voilà bandeko baza kobebisa yango parce que bozangi ya boyebi eza na kati na bango bien que basali ba université bama batata bandeko bien qu'ils sont des universitaires basali ba classe ya minene université lingi koloba ça veut dire que moto oyo a explorer l'univers moto aza na connaissance générale ya makambo mais botala bandeko na biso okokanisa ke non mais ce sont les gens oyo basali peut-être le corps primaire basisi na ata corps secondaire te alors okomona bato lokola ba makila azo yembela jalelo
na Hippolyte Kanambe bama batata. Vous vous rendez compte? Est-ce que moto ya ndenge wana ba tundu ba bongongo bato ndenge wana natanga ka n'est-ce pas bato o baza na province de l'Équateur natanga na okaka ba wana bama batata bando. Vous croyez que na Congo ya lobby ou bien soki la nation ngala ekomi une nation hein na kati na fédération il y a République démocratique la République fédérale du Congo. Vous croyez que ces gens-là vont encore assumer ba poste ya responsabilité na kati ya politique na mboka na biso? Ah te, en tout cas, aussi longtemps que Mbuta Bopelo Bobala hein akozala vivant ako combattre bango jusqu'à na suka ya libulu na bango ba batata bando. Voilà au dernier retranchement na bango. Voilà mama batata bando komba na lisanga antimati tala tina ya Congo bololo oto yaka pona kopesa bino solo pena boyebi pona ete botonda na boyebi wana po biso nyonso soki tokomi na boyebi tokomi na vision moko tokomi na boyebi moko en tout cas moto akoya kobebisa mboka na biso te Hippolyte Kanambe ko renyete mama batata bando komba na lisanga antimati. Voilà ezali wa bino Mbuta Bopelo Bobala engi koloba malamu koloba oto ye lisusu na tongo ya lelo na kati na Congo bololo. Et pour habito mataka soro pena na ngomba ya Kaila. Ngomba ya Kaila, hein, ezali parmi les 7 montagnes du monde, mama batata bandeko, oyo epa wape en tout cas, biso tokenda kozwaka connaissance. Boanya pe payela, pona ete tokoka kusopela bino yango mama batata bandeko. Yangwana, tokosenga na bino ba oyo, bayebi ngomba ya Kaila te, bakenda soro pena tuka na mbanza Congo nde bakokende soro pena na ngomba wana Kaila. Ngomba wana Kaila ezali montagne ya sainteté et pas wape en tout cas ne mwanda Congo hein oyo azali kosima intérim ya la race bantou mokonzi ya race bantou lelo oyo esika sopelaki bandeko na biso bwanya pe mayele pona ete bayeba kotambusa nango le royaume du Congo. Voilà bama batata bandeko bana lisanga tuba yango wana tokosenga na bino bosalaka ba pèlerinage kuna oleke bokende kosala na pèlerinage na Lourdes bokende kosala pèlerinage na Mecque bokende kosala pèlerinage na Vatican bokende kosala pèlerinage na bato epa ya bato misusu mais bokamato ya bino bopesi mokongo. Voilà bama batata bandeko hein okomona bandeko na biso baza kokumisa na bango nde en tout cas mira lamentation okomona ba Chilombo azokende na ende kosela matin na mira lamentation ya bayuda. Alors, ce malheureux interpoliticien, comment ça fait-il qu'il y a Kango la bine? Non, pas du tout. Oliaka kenda na laki mukamba et pas wapi génie ya munene ya baluba azali po ete akenda ko selamate kuna po ete akora pesa yengoya metale ya pesi bango mokongo. Alors, balobi na biso ete tango yo pesi bakoko na mokongo, alors bakoko na pe bako pesa yo mokongo oko souffrir na kati na mboka na tala souffrance ndenge za na kati ya mboka na mama tata pamba te topesi bakoko na biso mokongo tolingi koyoka makamba bakoko na biso te me kasi tozobela bakoko ya bato mosusu comment to souffrir te pamba tata bandeko bolimbise na mwa introduction oyo tozeli bino mwa moke ezali nécessaire lelo bama tata bandeko tokosola biloko mibale pamba ya liboso tokobanda nano na likambo etali soro penda Congo die to ya le grand maître Fumanda semi tokende na bashive ya le grand maître toke kozwa Congo die to kuna bama batata bandeko 21-24 o totie yango likolo ya mesa o ezali kolobe na biso to banda nano na ebandeli to banda nano na ebandeli. Commençons par le commencement to banda nano na ebandeli yango toyi kotia yango liboso na mesa wa mama tata bandeko na sima tokokenda na analyse ya mbuta na biso Ntumwa Mase epa wapi azwi extrait ya le grand maître Fumanda Nsemi na kati na buku eba buku oyo le grand maître Fumanda Nsemi akoma epa wapi mutuna ezali kotunama bakongo bazali wapi pona nindi toza kosatake na bakongo cette fois-ci bama batata bandeko tokoyeba ko expliquer bino ko limbola bino pona nini en tout cas na kati ya Congo bololo tozo melisa bakongo Congo bololo eza na bosenga na biso ya ko melisa bakongo Congo bololo bolanda biso na bokebi nyonso ndenge toko melisa bango lisusu lelo Congo bololo. Voilà maye o tolengeli pona bino na tongo ya lelo. En tout cas, matondo mingi mina bino banso oyo bovandi po ete bokoka solo penda kolanda biso. Alors, to bananano na
Congo dieto 21-24 Congo dieto kotomi balé na kama moko na tukomi balé na mine. Commencez par le commencement. To banana na ebandeli. Nous sommes au début de l'ère du verseau. L'ère prophétique que le Seigneur à Congo a promise pour remettre de l'ordre sur toute l'étendue de l'Afrique. Tozali na ekeke ya Kinati Massa. Ekeke ya Bilaka. Et pas wapi en tout cas, Nzambe ya Pungtulendo. A Congo, Nzambe na biso. Oya pesa ki solo penda en tout cas, elaka ete. To koka solo penda kotia ordre. C'est-à-dire kotia solo penda en tout cas, kimia. Hein? Donc, na kati na mboka nyonso ya Kachopa. Totia kimia. Totia ordre. Na kati ya etando nyonso ya Kachopa. Ekeke yango tosito kotaki depuis 1999 na minuit. Est-ce que ba politikaire na biso ba yebi yango? Po bango baza kolando be ba politique ya bapaya. Ya ba kolon o ba memela ki biso ba mama batata bandeko. Et c'est pour ça baza ko bouger te, baza ko tambola te ba mama batata bandeko. Le désordre est venu en Afrique par la conférence de Berlin. Ainsi, nous devons commencer par corriger les erreurs de la conférence de Berlin, ensuite tirer des leçons de notre déconfiture du passé récent de la décolonisation. Ce qui va se bino eloko. Et sengeli bama batata bandeko buku wakotala eloko wana, botala est-ce que loko yo bapaya basalira ki biso ezalaki pona bénéfice na biso? Est-ce que ezali malamu? Tokoki kokota na yango, tokoka kotambola na yango, soki basaleli bino bato. Esengeli botala yango, est-ce que bato ezali malamu? E kotambola na ebale na biso ya Congo? Hein? E kotambola na ebale na biso ya Mwanza? Hein? Bama batata bandeko. Alors, na tango wana soki botali, botali, bomoni ke mbebe ezali te, bokote. Bomoni ke mbebe ezali bobandi ko corriger ba mbebe eza na kati po ete ko kotambola na kati na ebale na biso. Yango le grand maître Fumwandase malobi désordre nyonso oyo eza na kati na Kachopa, c'est-à-dire Afrique, Kachopa Afrique, hein, comme mon original c'est Kachopa. Bon, ebele peut-être ba yeba kade mais mbuta popela zo tanga Kachopa ezani. Kachopa ezali kombo ya kala ya continent na biso. Kachopa Afrique. Exact toujours ba colon ba kutoba ikopesa kombo wana ya Afrique. Alors donc habito bananano, habito tala désordre oyo euti na kati na Kachopa. Euti na conférence ya Berlin. C'est-à-dire bato moko songolo, ba vandi a 8000 km, ba fandi pona ete ba koka kata Kachopa Afrique sans ba africain. Bama batata bande. Yango na tuka esengeli to bananano na ebandeli pona ko corriger bambeba nyonso oyo esalemaki na conférence de Berlin. Na sima nde tokoyeba kotire leçon na kati ya lolenge oyo elekaki na kala pe tokoka kotala ndenge nini tokoki solo penda kokangola malisusu na likama oyo ekotele biso wa mama tata bandeko. Parce que conférence de Berlin sike salemaki mot africain moko azalaki na kati te. Bango bavandi kaka kuna na mesa awa na Berlin awa na Bismarck bafandi bakomi kokabola na bango Kachopa na ndenge na bango bama batata bandeko. Batie kaka carte ya Kachopa bakomi na bango kokata na ndenge na bango na gu na bango na elengi na bango bazolamba biloko sans que yo mokolo biloko ozala wana bama batata bandeko sako mekata sauce ya biloko balambeli yo. Bongo soki mungu eleki okoyeba ndenge nini, soki mungu ezangi okoyeba ndenge nini bama batata bandeko. Tala likama o ekomela biso ya mawa tata bandeko. Esengeli le grand maître Fumwandase maza koloba to meka ko corriger bambeba nyonso wana oyo conférence de Berlin
esalaki bamama batata bandeko. Où nous avons retenu la glorification des frontières absurdes, folles et insensées de la conférence de Berlin. Toko corriger bambeba wana oyo conférence de Berlin asalaki epai wapi en tout cas biso baimboka tokoma ko glorifier tokokumisa bamindelo oyo ya mabe ya liboma ezanga tina oyo esalemaki na kati ya conférence de Berlin. Parce que lelo oyo biso tokomi kokumisa bamindelo wana oyo bapaya basalaka na kati na mboka na biso. Et pourtant bakoko na biso bazalaki wana te. Ata koko moko na biso azalaki na conférence de Berlin te. Alors biso tokomi kokumisa mindelo oyo bapaya basali na kati na mboka na biso, tokomi ba architecte ya mindelo yango kokumisa yango ko glorifier yango bamama batata bandeko. Est-ce que tozali bato ou bien tozali banyama? To sosolo bamama batata bandeko. Wana ezali le grand maître fondamental motaza koloba bamama batata bandeko. Donc bibliothèque monene oyo politika nambe aza ko vilipande na kati na mabele na biso pe to vandi to kangi maboko toza kotala. Le néocolonialisme nous ont induit en erreur en prônant la grande bêtise d'intangibilité des frontières coloniales. Donc, retenir la balkanisation anarchique de l'Afrique. Omoni, moya balkanisation ici que outil, et outil à partir à conférence de Berlin. Alors, les loyaux, bande konabiso bazo bloba makambo ya RDC, balkanisation. C'est grave. Le grand maître alobi, néocolonialisme, hein? Bato yo ba ingi lisusu ba tia biso lisusu na kati na colonisation ba ma batata bandeko. Ba memi biso na ba mbeba. Et pa wapi bango baza ko prôner, hein? Ba lokuta ba mbeba oyo na makambo etali intangibilité des frontières. Oh, intangibilité des frontières coloniales, c'est-à-dire que mindelo oyo ba colon basalaki esengeli biso to batela yango. To simba yango. Et pourtant, toyebi mindelo wana esalemaki na lolenge moko ya mabe ya kokabola mabota mabiso ya mawa tata bandeko. Botala bino moko ndenge RDC ezali résultat ya ba erreur ya ba mbeba oyo ba colon basalaki koya kokabola, donc katiopa d'une manière anarchique. Tala bato ya libota moko zoto zwa par exemple ba Congo bato ya libota moko bakaboli bango na biteni soki minei. Okuna komi Congo Angola, okuna komi Congo ya RDC, okuna komi Congo ya fois ubengi Brazzaville, okuna komi Congo ya Gabon. Ba peuple moko bakaboli bango na biteni ebele. Et puis bakomi siko ko beta na mutu ono ngana za Congo, ngana za Brazzaville. Mokongo ono ngana za Angolais. Okuna mokongo okuna alubi ngana za Gabonais. Mokongo okuna alubi ngana za RDC, RDC c'est pas moi nga Congolais à Kinshasa. Donc bakomi bakabani bakoki même ko beta na ba mama tata bandeko. Donc ko bunda peuple moko akomi ko bunda. Okuna na côté ya Bangala. Oh non, okuna bazalaka ba centrafricain et pourtant ce sont des Bangala. Bazakuna na Centrafrique. Hein? Oite bango baza ba Centrafricain. Hein? Toi nanda monsu za na sidi ya Soudan. Oh non, bango baza ba Soudanais. Bakabwani ba mama tata bandeko. Bana libota moko. Likolo ya conférence de Berlin. Omoni ba mbeba ya conférence de Berlin ba mama tata bandeko. Yango de grand maître de fondation naza koloba to fanda to tala to corriger ba mbeba wana. Parce que bango basalaki ba mbeba wana pour na bénéfice na bango et non na bénéfice na yo. Mais yo siko komi ko défendre ba mindelo wana ya liboma insensé ya ba kolon basalaki. Alors bokoye bako tambola lolenge kani ba mama batata bandeko bana lisanga timati. Eza pasi mingi kozanga koyeba eza penza liwa mobimba tika toko bana. Non, c'est cela qu'il ne faut pas faire, car il faut mettre dehors les frontières coloniales et leurs états coloniaux habités. Eza bongo te ndenge nini toko kosala.
eza bongo te ya kosala bama batata bandeko pamba te esengeli toblongola bamindelo oyo bakolon bayaki kosala na kati na mboka na biso oyo bacreye mwa baétat coloniaux mwa baétat ya bacolon parce que lelo oyo tala bama batata bandeko tobengaka ani tobengaka ono Congo belge o Angola portugais au Congo, Congo Brazzaville français, au Gabon français. Donc, tous a toujours la tutelle, sous tutelle, il y a bateau bayaki kokonzabiso. Ce sont les États coloniaux. Donc, tous a toujours colonisé, tous a décolonisé te. Bama batata bano. Tango boza ko bien on biso tous a bana Congo belge. Mais ba belge baza mindele baza ba indote. Comment biso to ko za bana ya ba belge? Alors, Moussousou, le plus ignorant, dangereux encore, noko na biso, belge, noko na biso. Et les Belges se moquent de nous. Ah, voilà. Ces petits peuples. C'est désormais les Africains qui doivent décider et non la conférence des Berlin. Donc, pas les Européens marchands d'esclaves. Abi na likamo ekomela biso ya kobalkanize solo penda kachopa ezali ba africain biso bana na kachopa biso moko nde bato tokozwa mokano ya kobongisa mboka na biso soit ya kokabola mboka na biso ezali conférence de Berlin te bango bakofanda mpona ete bakoka kokabola kachopa na biso biso tozali quand même banyama te tozali bamikomboso te tozali bamakako te o bavandi na kati ya zo baya bakabolaka bango parce que bango baza na connaissance o biso bato toza nango te bama batata bano donc bakolon bango te bazali na nguya wana ya koya kokabola solo penda kachopa na biso bama batata bano esenge to s'approprier kachopa na biso esenge to s'approprier en tout cas l'Afrique centrale na biso bama batata bano. Pourquoi en Europe on n'a pas pu vouloir qu'il y ait des Allemands de l'Est et de l'Ouest dans l'Union européenne? Mais botarabino moko. La Deuxième Guerre mondiale, bakabola ki Union européenne, l'Allemagne, on dit Allemand de l'Est et Allemand de l'Ouest. Ils ont deux blocs. Mais alors, les Allemands se sont donc bâtis pour être Allemagne na bango et comme moko. Alors, et commis Allemagne moko, Allemagne fédérale. Alors, les grands maîtres Fumana, c'est Mazakotuna. Pour na nini na batika ki Allemagne ezala toujours mi balete, bango yo surtout baza na kate na Union européenne. Pour na ni batika ki yango te. Hein? Bandeko, ezali bo soso les ezali awa. Toko wazana, poigna pe mayele pona ko soso. Et pourquoi nous, en Afrique centrale, nous devons avoir 3 Congos dans les pseudo-États-Unis de l'Afrique centrale. Mais pour nani biso siko na kati na République démocratique du Congo, biso na kati na Kachopa ya kati, na Afrique centrale, Togo ozana 3 Congos. Voire même 4 Congos, les grands maîtres même 3. Moi je dis les 4. Pourquoi les 4 Congos? Parce que nous avons les Congo Kinshasa, les Congo Angola, les Congo Brazza, Congo Diafouan, moi j'appelle ça Congo Diafouan, et puis Congo Gabon. Pourquoi nous avons 4? Na kati, et c'est quand même na kati, il y a États-Unis, il y a Kachopa ya kati, c'est-à-dire il y a Afrique centrale. Pourquoi nous avons 4 Congo? Bama batata bande komana isangati mati. Bendaboul. Tous avec Kokoba Mama Tata Bandeko Bana Lisangati Mati, en tout cas, ils allaient vraiment très édifiant. Hein. Voilà la bêtise qui nous lie toujours à la conférence de Berlin. En 1959, la Belgique a dit Congo uni, pays fort. Et le Congo uni, pendant 50 années d'indépendance, est devenu plus faible que le petit Rwanda. Abomoni ba mbeba ba bêtise oyo ezako sangisa biso na kati ya conférence de Berlin
eza bambeba babétise yo wana nyonso to basalaki na conférence de Berlin omoni ndenge esika ezokomema biso na mobukoto moko na kama libwa na tuku mitano na libwa Belgique alobaki boye alobi Congo moko ekozala makasi c'est-à-dire Congo uni ekozala makasi mingi Congo moko Congo ya kosangana moko ekozala makasi me totala bamaya batata banduku mbula tuku mitano na mwambi lelo longwa tozwi lipanda Congo yango ekomi pete malemba koleka meme mwa petit pays oyo tobengi le Rwanda kanisa bino moko tozoloba mikolo nyonso Rwanda azonyonkola biso Rwanda azokolonize biso eza soni c'est la honte et quand le monde entier regarde le Rwanda moi lik na kati ya éléphant grand éléphant c'est la honte bongo siko wapi Congo uni Congo fort yango ezali plus faible que les petits pays le Rwanda azwi même petit pays wana Rwanda akamati ndeko na ye tuti Rwanda Hippolyte Kanambe atie na mutu ya mboka na biso James Kabarebe azalaki meme ministre ya défense na kati ya mboka na biso na mapinga na biso James Kabarebe oyo azali Rwandais lelo azali ministre ya défense na kati ya mboka na ye Rwanda azalaki ministre ya défense na kati ya mboka na biso un petit pays etie ministre ya défense na kati ya mboka na biso a dirige mapinga na biso akamati pe ndeko na bango noko na ye Hippolyte Kanambe ala Joseph Kabila azali noko ya James Kabarebe esika oyo wapi dokolako asali mitingi na Belgique akoki ata koloba yango te ata kodenonse yango te ozomona ba petits politiciens les petits enfants qui n'ont pas de caboche et que obolingi bakoka kodirige bino lobi po bamema bino toujours na lobwako bama batata bano un petit pays alors wapi Congo uni est fort déjà ba slogan creux bama batata bano ko bana lisanga antimati alors les grands maîtres Fumwanda Nsemi azosala bino siko la démonstration po bo fungola bongo pe mayele il est temps de les savoir que notre vrai problème, c'est le Kimbambala RDC, hérité de la conférence de Berlin. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Alors, en tout cas, Ngonga Ikoki pona koyeba yango était problème na biso, likama na biso ezali Kimbambala oyo basala yango na conférence de Berlin to bengi yango RDC parce que yango nde to hérité yango na conférence de Berlin. Mawaka kana bato ba comprendre en retard. Likama oyo eza kokomela biso oyo ke lelo oyo mwa petit pays lokola Rwanda ekoka kokolonize biso mwa petit pays lokola Rwanda etinda émissaire na ye noko ya James Kabarebe azala mokonzi na mboka na biso pe bandeko na biso bakoka kovenere ye na kati na mboka na biso tobenga ye Joseph Kabila, tobenga ye chef de l'État, tobenga ye Ndeko Kabila. Voilà la médiocrité à conférence de Berlin bandeko. To sosolo, to fungola miso, bama batata bandeko. Aucun politicien peut vous faire cette démonstration. Ndenge le grand maître Fumwanda Semaza Osa Elabino, na kati na Congo, dieto oyo, na zotanga Elabino bama batata bandeko. Et puis, bien, basi aiko tanga yangote, peut-être bakoyoka yango kaka lelo, bama batata bandeko. Voilà bokono pasi na biso esika euti bama batata bandeko mawa kaka na baoyo ba comprendre na retard. Hier, au sujet de la fin du délai constitutionnel, tous les politiciens de l'opposition ont diabolisé les mandats semi les grands visionnaires. Lobby na fin ya délai constitutionnel na suka ya Mobeko Likonzi. Ba politikayere nyonso oyo ya opposition babandaki na bango ko diaboliser les grands maîtres Fumwanda Nsemi oyo azali un grand visionnaire moto amonaka na mosika makambo ezako ya sa moni yango deja pe akomeli bino mais moyen bokoka kotanga po bokoka kososola yango
eza te bamama batata bandeko bana lisanga ntimati. Ah, mawa, un peuple comme ça. Mawa. Mawa. Alors voilà. Bango, ba politika hier, ba combien na bango diaboliser les grands maîtres. Parce que bazo mona que non, mais écoutez, ba message na bango na mosala ko yiba. Ya kanyaka. Alors bazo mona que wana soki makamwana soki kanyaka ozali susute. Mais néanmoins semi indifférent aux oppressions, sourd aux critiques, un grand politicien lucide et visionnaire, un politicien teinté de spiritualité, il a poursuivi seul sa route et aujourd'hui tout le monde lui donne raison. Alors, le grand maître Fumada Semi, indifférent à la pression wana ba politique hier wana, sourd na ba critique wana kangi matoi na ba critique na bango, parce que yazali un grand politicien oyo amonaka na musika, hein? Yazali politicien ou azali teinté na spiritualité, parce que si vous allez un politicien, il faut y avoir bon nzambe. Ce qui tango tozolo ba bon nzambe, ezali bon nzambe ya ba payate. Bato ba koya kozolo bela yo meeting, azo tangela mo verset biblique. Azo tangela mo liloba ya mokonzi ya bayuda. Wana eza ba politicien ou ba tondi na lokuta pona ko lalisa bino pongi ba mama batata bandeko. Bongo ba kosa bino malamu malamu. Po ba yebi ko kosa bino. Ba meteni bino na esclavagisme wana ya lokuta ya kotangela bino mwa verset biblique ya kotangela bino kombo ya mokonzi ya bayuda Yesu etc pona kolalisa bino pongi. C'est osoko yoki politicien nyonso oyo aza koya kobeta discours na azotangela bino makambo wana benga ye mbala moko moto na lokuta soko oza na nzete ya kobamba ye bamba ya longwa pembeni na yo bamama batata bango di Congo bololo na yebisi bino. Alors donc voilà. Le grand maître Fumada Semi azali teinté à spiritualité ya biso, ya bokoko na biso, a leandi nzela na ye moko. Ti lelo oyo mokili epesi ye raison. Bama batata bandeko bana lisanga ntimati. Tozokenda na suka. Tous les politiciens de l'opposition sont maintenant obligés de les suivre. Ya mokolo aleki bango. Alors, ba politiciens nyonso wana bazali obligé à kolanda les grands maîtres Fumada Semi. Alors pour dire que mokolo azali kaka mokolo. Nous sommes à l'ère prophétique du verseau. Ainsi, commençons par le commencement, regardons les États européens. Et beaucoup akoye bango ke tozali na ekeke ya kinatimasa. Tozali na ekeke oyo ya ba promesse, toza na ekeke oyo ya ba prophétie. Alors na yango esengeli to banda na ebandeli totala ndenge ba mboka ya Europe ndenge ezali. Ils sont presque tous des États de dimension moyenne qui se regroupent dans les grands ensembles Europe. Bango yo surtout ba mboka wana ils ont la dimension moyenne. Bango surtout wana bamboko ezali na ba dimension moyenne. Bango surtout bazana kati ya lisanga ya monene na bango o babengi famille européenne o babengi Europe na lisanga ya Europe. Esengeli biso tozala lolenge wana bamba tata bandeko. Zwa eta ya Mongala ezali eta mobimba. Zwa eta ya Congo central ezali eta mobimba. Zwa eta ya Sud Kasai ezali eta mobimba. Zwa Katanga, zwa Boyoma, zwa Kivu, zwa ba ezali ba eta mobimba. Baba tata bandeko bana lisanga ntimati. Esengeli ezala ba eta autonome o tokozana kati na confédération moko epai wapi toko travailler pona kotombola donc fédération na biso bama batata bandeko bana lisanga ntimati. Ole que tozalaka o un état uni est fort. OK. Ezo mema biso nde na kunda na souffrance na monyokoli installation ya terrorisme na kati ya mboka bama batata bandeko bana. Vous croyez que Kalunda Motov alias Kalev soki lelo état ya Katanga ekomi penza état autonome et que azotala baninga ndenge pe bazo travailler état ya Congo central ekomi état autonome eza ko travailler eza ko prospérer.
Vous croyez que Kalunda Motov alias Caleb akondima penza Hippolyte Kanambe comme président na kati ya État autonome ya Katanga? Est-ce que yo okanisi vraiment Kalunda Motov alias Caleb akolinga installer l'organisation terroriste na kati na État ya Katanga, État autonome ya Katanga, akondima penza installer le terrorisme na kati na État autonome ya Katanga, akondima penza État ya Katanga ekoma solo penza un État terroriste, ANR ekoma une organisation terroriste, akondima penza ke mova aya na yeba installer terrorisme na kati na État ya Katanga, akosala yango te. Pona nini azosala lelo? Po ayebi ete bon, pendant que nga nazo bénéficier moi ba miette oyo Hippolyte Kanambe un étranger azo pesa ngai, je nourris ma famille, j'achète des maisons en Europe, j'achète des maisons partout na mokili mobimba. Alors pourquoi nga nakoki ko combattre Hippolyte Kanambe? Pourquoi nga nakoki ko boya ko installer le terrorisme na kati ya Congo? Voilà makanisi ya Kalunda Motov alias Caleb. C'est vraiment un véritable criminel assassin. Oh, en tout cas, nous devons le combattre efficacement. Le Colandé toza ko combattre Hippolyte Kanambe. Na groupe ya ba terroriste no ba eko s'installer na kati ya mboka. Alors, toza ko koba ma batata bando. Ainsi, nous aussi, il faut détruire les grands Kimbambara RDC et créer des États de dimension moyenne comme le Congo central, la Mongala, la Mongolie, les Kasaï, les Sankuru, les Katanga, l'Ituri, Bongo na Bongo. Hein? Bisope, esengeli peto kokako bomali Kimbambala to bengi RDC, eza Kimbambala. Bongo sikoto créer ba État na dimension moyenne. Lokola Congo central et comme un État autonome, lokola la Mongala et comme un État autonome, lokola la Mongolie et comme un État autonome, lokola les Kasaï, les Sud-Kasaï et comme un État autonome, lokola les Sankuru, lokola les Katanga, l'Ituri, Boyoma, nyosoto et comme un État autonome et pa wapi tokozana kati ya confédération moko otobengi les Sangay Antimanti, otobengi la République fédérale du Congo. Voilà la vision. Hein? Oyo bino bozali atana yango bino ba politicien o boza atana yango te. Ezali mawami pona bino ba batata bandeko. Tous ces pays de dimension moyenne vont se regrouper dans le grand ensemble Afrique centrale, l'Union des Timanti, qui est un pas de géant vers l'Union africaine Ingeta, Ibobo et Ibobo. Alors, Yangwana Bama Batata Bandeko Bana Lisanga Atimanti. Mboka nyonso oyo ya dimension moyenne, otuko salawana, yango nyonso ekozala regroupé, ekozala na kati ya lisanga ya monene. Oyo tobengi solo penda Kachopa ya kati, Afrique centrale, l'Union des Timanti, lisanga ya Timanti bamawa tata bandeko oyo ekozala solo penda lokolo ya molai oyo ekomema biso solo penda na kati ya lisanga ya Kachopa mobimba Ingeta Ibobo et Ibobo. Voilà bamawa tata bandeko bana lisanga ya Timanti wanezali makanisi ya les grands maîtres Fumwa dans Semi. À vous de militer là-dessus bamawa tata bandeko. Voilà, à peu près 44 minutes, bama tata bandeko, et ko senga bisoto sukanano awa. Pona ba Congo, toti yango pona mokolo malobi. Pambate, soki to ajouter, oto ngito lo ba pona ba Congo, et ko zwa biso, 1 heure et quelques bama tata bandeko, bandeko ba ozana bolembu pona kolanda. Et sengeto sukanano awa, alors suite, pona wa ba Congo, tout réservé yango pona lobby. Bama tata bandeko bana lisanga Timanti à suivre. Alors, pona bandeko na biso o bazana bosenga ya kisi ya hémorroïde, bo contacter biso. Ezali o tanga aussi te, kisi spécial.
ya bakoko na biso mama batata banduku. Yo moko kosala mélange epai na yo moko. Otokisi, otie na babouteille, oyo ya komela, no ya kovandela. Pe na oyo ya kobaka mama batata banduku. Kisi très efficace contre les hémorroïdes. Oko regrette te, oko lobo perdre de temps na oyo kozwaka ba kisi oyo ya ba mindele et bikisaka te. Alors voilà, olobi mais on perd de temps na pour rien. Il fallait oko kozwa kisi oyo depuis longtemps. Ndo sozwaki lobiko. Voilà, mama batata bandeko bana lisanga antimati, bo contacter biso na WhatsApp. Hein? Numéro ya WhatsApp ezali wana. Donc 0049 152 13 25 16 24. Vous contactez biso, ezali numéro à WhatsApp. Alors to kopesa bino ba directive ya kozwa solo pena tuka kisi wana mama tata bandeko bana lisanga antima. Tungi to boza na bonne santé pour to bunda bitumbo ensemble. Voilà, to komi na suka pona lelo à suivre encore lobby toujours sur Congo Bololo et si ko to ya kopesa bino bonya pe mayele mama tata bandeko. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibobo.